Congolais, peuple congolais, Bokota, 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 l'air est grave, l'air est grave. Situation est une catastrophe. Ba Congolo, tout bazali n'Angola, et pas ya Laura Sokoko, d'origine congolais, angolais. Ya Laura Sokoko, sokoza notoroute, gare, jeep na yo kota. Bokota, bokota. Bandeko bazali na France, partout na Paris. Bokota, bokota. Bokota, bokota, bokota. L'air est grave, l'air a sonné. Le peuple de Dieu, motako sabino te. Oye komi moma ya délivrance yambo kanabiso bokota bandeko ya France bandeko tuboza na ba province ya France bokota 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 leki na ngai Claudine Diasuka na Tresi Mbelenge ba bokeseni bo partager ba mignon sobozola na ngai na Facebook bo partager lelo ezali vendredi ya Laura Sokoko. Sokoko na Luanda, moma e koki ya délivrance ya mboka na biso, ba Congolo bozali na Londres, na kata Grande Bretagne, ba na Londres, ba diaspora congolais à Londres, bokota, bokota, moma e koki, ba Congolo bozali na Suisse, na Allemagne, bokota, na Luxembourg, na Hollande, na Belgique, bokota, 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 ba Congolo bazali na Belgique, na Italie, na Espagne, na Norvège, na Autriche, na Danemark, na Australie. Ba Congolo boza partout bolimbisangai, o bandeko bayebite ke nazana en direct, bozila nazana kati ya en direct, nazana kati en direct, ba Congolo boza na Canada, na les États-Unis d'Amérique, na Afrique du Sud, ba Congolo bozali na Brazzaville, Pointe Noire, Bokota, ba Congolo tout bazali na Luanda, na Angola, et pas ya Laura Sokoko, Bokota, ba Congolais bozali na Cameroun, Côte d'Ivoire, ba Congolo bozali na Guinée-Conakry, Togo, Bénin, Lomé, Guinée-Bissau, partout ba Congolais bozali. Na Kenya, na Tanzanie, l'air est grave. Peuple ya Nzambe bobima na distraction. Oye zali moma ya distraction te. Moma tosi tomoni banguna ya Congo. Tosi tomoni bayini ya peuple congolais. Ba oto kanisa ki bango lobi bako bunda bitumba. Ya kubiki sa peuple okede ba bundi bitumba pona ben terrain na bango. Na ba famille na bango. Congo ezali mboka ya batuti te peuple congolais. Congo ezali mboka na biso mota kobangisa biso azate yango na beleli bande ko nyoso oboza partout bo frère nga propre ngambe sayo asoba na Londres na Chili mboyo camionnette mbola descendant fumukimbangu na pension mbote bande ko na ngai l'air est grave na ye kopia bino message ya munene awa ya kafu kafu kulutu ya Laura Sokoko sozo landanga na Luanda place ozali kota de jo kamakamu na zongi si lokumu epa ya Dieu tout puissant tata Nzambe Mungu baba papa Nzakumba papa Kongo bakoko na biso babelela kio na nkombo na yo pe bakoko na biso basakrifia ki vi na bango bakata ki bango maboko likola mabele ya Kongo wana. Oye tonga ki mibana jekamini. Bakoko na biso batikala ki jamais ko profite na richesse ya Congo. Lelo biso longwa 1960 jusqu'à aujourd'hui. C'est 49 ans après l'indépendance. Peuple congolais ba profite na elo kote. Ba oka kaka akorta, iranium, cuivre. Lelo bota la batumoko ba uta na ilitre. Ba rwande ba touti loko la rue du Polite Kanambe. Moïse Mwarunga, Rubero Abizimakara, Kagame, na ba Vital Kamere, peuple congolais, na ebite,
ce qui vous comprendre ma cambo est en Congo, bota la bateau, bauti na mboka moussous na 21e siècle, au casatoa na 21e alelo, bato ba boto li biso mboka, biso tozo continue kan administration, tatan zambé, limbisa biso papa, to pesa ki yo mo Congo, to sengi yo bo limbisi, o pesa biso deuxième chance, to si to moni ba ini ya mboka wana, Yagona Beleli, Seigneur Jésus-Christ, RDC, le roi du Congo, Yesu Masia, yo tambola ki likolo ya mai yo la Moussa ki Razar, pesa biso makase na bitumbo toza nango, elongona ya rora so koko na Luanda, ke toko kako souteni, bandeko baza ko bunana, este ya Congo, bandeko bazo bunana Kinshasa, diaspora Congola ko kako se repentin, diaspora Congola ko kako mi libere, to sauve mboka na biso, na beleli papa Kimbangu notre prophète, papa Kimbangu ya nyokwa maki, na ba prison na bandolo, na katanga salaki 30 ans ya prison, pona likolo ya ko défendre mabele ya Congo pe Afrika, le lotala peuple Congolais ba wangana Kimbangu, po za poso moindo, ba wangana Kimbangu, po ba tchaka ye na Bible te, peuple Congolais bo zongi la vérité, vérité à Congo ezali Nzambe, vérité à Congo ezali mabele à Congo. Bon mona kulutu na biso koko na biso Patrice Emery Lumbumba na age à 36 ans. Se yana ba berge ba kata ye mike mike. Ba tchaye na tono asi de li kolo kaka ya mabele wana. Bota la Lumbumba na age à 36 ans. Bota la nenga zalaki na personnalité. Bota la nenga zalaki na charisme. Mais bota la génération na biso alelo ba na 36 ans. Ya 20 ans, 18 ans. Ba koti si bango na ba. Na ba distraction, ba koti si bango na masanga, surtout masango ezo mela mana kisasa, pardon, eza ya koloka. Na mono note peuple ole ba mi pesa ba mi libere, mais peuple ba mi pesi na masanga, na distraction, ba passer ba sakane na esprit à peuple congolais, ba musicien ba profiter, et le mona ba faux politicien ba diable ba ndoki oyo, kote ba ota to evite, Yarura Sokoko, l'air est grave, situation est catastrophe beaucoup là cas. Mama et Kokito tel et Mabiso Nyoso partout, ba Congolais bazali, to mobiliser ba famille Nabiso pour to sauver Congo. Dessert Abiso ba Zaïwa, ezala maboko moto mokote, dessert mboka on ezala maboko Nabiso, et tak tozo kota na ba distraction, tozo kota na ba ventil, ba payoka ba vital kameri. Oya kotaka na Congo na biso a étudier ba langue na biso tu ba chiluba ba kimongo ba lingala ba dini na ba ruberu na ba bizimakara na ba deyo mwarungiza na ba janet kanam ba eko koma Congo ba tindaka ba ruberu ba infiltré ba tanga na ba classe na ba université ba Lumbashi nzoka ne ba yaka kotidier ba peuple congolais que peuple ya distraction peuple ya facile à manipuler les autres peuples congolais bota la nenge to perda ba Lumbumba akende to perda ba cardinal Malula ba cardinal Etchau to perda ba mama Kipavita oyo akufaki na age à 21 ans mama Kipavita ba belge ba tumbaye na moto peuple congolais bomona to perda ba tulukura ba mama Nosanjo Bakanza boya kulanda cheme ya mindele ba mama noirite ba soda na biso ba viole pe ba bomaye bomo na toye ko perde nde kuna biso florbe chebe ya oya droit de l'homme sans voix o ba bomaye na John Numbi ti payera cher o ko paye cher John Numbi o sali massacre na Buja du Congo o sali massacre obengisi John Numbi aya ke opposer ba question O tia ye chasse na kingo John Numbi, Oboma, Floribert Echebeya, ti pera cher, ye ba ango ke, so Oboma ki na mbele, okufa na mbele, Oboma ki na mondoke, okufa na mondoke, yango peuple congolais, bo kota, l'air est grave, ya lora so koko na Luanda, so zo landangay, l'air est grave, momo ekoki, biso tout oza la bloc, to sauve mboka na biso,
ya ona beleli ndeko na ngai arma tungulu mutandambu impostere oyo buriki oyo ya Rwanda oyo lelo ba kongole ba benga kai rais ba betela e mabo ah peuple congolais boyebi motote nguma koteli bino na kata kisasa nyoka koteli na kata ndako yo olobo manyoka wana yo zinyoka komi kobokola tala yo wana komi milliardaire na beleli ba ba Rusi Mukenichi Manga, ba Thérèse Kapanga, la Beric Boloko Loko, Dani Boteti, Général Ngwala Pazu, Général Bekazwa, na Beleli Mamadou Ndala, na Beleli Makilaya, Président Kasavubu, Président Kasavubu, Oazalaki Président Yambo ya Congo, Atika Kimbokara divisete, Président Kasavubu, Aibata Mbongo ya Congo te, Président Kasavubu, Aiba Mbongo ya Congo te, Bomona nenge mbuta mbuta akena kukufa likolo ya en kuzanga bolingo ya bango na bango bande kuna biso tala makambu ilikana Kongo tuweko kuma na tanga mubutu mubuta sangisi peple wana tuwebaki mokongo te yo mulubo bali mongo kangana kata ndaku chancelavia bali muluba Cedric bali muluba do baboti lolo babana yo kono kabola Kongo yo nani Jean-Pierre Mbemba, Mama Liliane Azamuluba, Mozito, Mwasina Azamuluba, Uyoko Yana Tribalisi, Nandaku Mboka Napo, Tozo Tele Melape, Tozo Tele Melabino, Bozoyana Makambobo, Sakana Nespera Bato, Soki Bato Balobi, Boyeko Bimisaba Minduki, Bolobio Batola Bazaro Fing, Binonde Bo Fingi Peuple Congolais, Binonde Bo Humilié Peuple Congolais, Yangwana kulutu na ngai ya rura sokoko na Luanda. Ngai ile kinobo ketuwa munazo senga soutien na yo. Ife muku mobilizasyon za la makasi. Mobilizasyon na ba media tu. Pona to sisa makambo ya bitumba oyu. Peple kongole batu bakufi na Kasai. Batu bakufi na Yumbi. Batu bakufi bazo kufa na Bunia partu. Bomo na nenge kongola zangi valer. Kongola zo kufa. Kongola komiko defa mapa. Bongo sobo zoya bozoro bo belection belection bokane belection belection zalaka na occupation moto akipenda kuna bino eh moto abomi mwa sino na bana nao eso kolia na efufu ya mona peuple congolais na yake apona ibisabino boyoka mama na likambo wana boyibika ndenge na likaka na ifina ibisaka bino histoire ya mboka po bobo sanateke mboka Congo eta ezalaka te eta isuka kinatanga zai Lelo tuzali na occupation rwandaise. Kagame aza na kontrole ya Congo pendant 24 ans. Tango biso tozo bina, tango tokono fuka mela ba walesa, na ba mukuna, dale tabango ba zolia miet, na ba kofira oyo aye pa milie peuple congolais, Antoine liye na ba werera, ba eko kosa peuple congolais, Bazo ka ba 100,000 ba 50,000 dans l'état ba rwandais bazo zo ba milliard ba millions de dollars peuple congolais na le cap on a Sabino Kagame abengi Félix Tshilolo Félix Tshilolo omoni mboka wana eza ya Nzambe yo obanda yango te bino tu bozala ba parlement na ba sénat wana Bubanda Congo te bato ba banda Congo ba koko na biso ezalaka royaume Congo pe ba ezala ba koko bazalaka na est na l'ouest partout bazalaka na communication pe bazalaka ini batika la jamais koboto na biso mboka a part ba belge ba vandaka 80 ans na Congo le 4 janvier 1959 e bandaka nenge nini président Kasavubu na parti politiki na ye abako ayaka na Kasavubu kusala mitingi le moment na salaka mitingi vita na mikado e banai kobeta na stade papa Raphael bato bauta bakutani na mitingi bitumba e banda wana peuple congolais bitumba e banda wana peto kenati bakoko na biso bakulutu bambuta mbuta ba belge ba mona preso ba tu ba kufi ba belge ba kufi ba français ba kufa ka ku violer ba makambibele nde ba lio roi Baudouin a memaka bango na table ronde na Bruxelles na table ronde wana kulutu na biso noko na ngai
Patrice Emery Lumumba, ba Belge ba tiaka ye na prison. Tango ba Belge ba tie na prison, président Kasavubu elongona bande kutu bazalaka ba babisi ba yebisi roi Baudouin, soki Lumumba ayete, soki Lumumba ayete table ronde kozalate. Ba Belge ba tinda avion ya Sabena et que nous avons Lumumba na Kisasa aya na groupe a batonaye po basa la table ronde Lumumba pe aya comme tel ba koko na biso ba nyoko makitro aloba ki akukaki koloba po asataki ke azalaka etouffé kaka ndenge boketu wa yango nazo sentir naza etouffé nazo mona mboka ekei mboka eza dirigé na ba criminel mboka eza dirigé na ba taba mafia toti kamboka na biso onzambe alobaki okomasema ete la parole nzambe alobaki okomase asalaki Congo na liloba ya moto moko te nzambe asalaki Congo na lolenge na ye na makanisi na ye na bolingo na ye apesaki biso mabile ya Congo te po ba diaspora na ba Congolo bozala Kinshasa boko ma esclave ya ba Rwandais ou bien ya songolo ba politicien ata tango tuzalaki tanga mobutu peuple Congolais soufra kibuite peuple Congolais nyokoma kibuite malgré toi ki na kulutu na biso umela ki trône na pouvoir mais a sécurisaka ba frontière na biso a sanisa ki biso ba Congolais ki tozala na bolingo ya biso na biso okomona o voisin na bino za mokongo au boy collier na ndako ko collier et pas na bino na ngambo kula kaka ndenge wana même étant obisso to kula ki na ba catholique okomona bozui sane a loso botie boke kuna bole tozala ki na bolingo okoyeba te ko mo Congo okoyeba to mo luba okoyeba to mo swahili kanamba ye elongona ba kengwa dono na ba mokolo po mona ba zoze makila yo kozuna bobe mina ko be varis bouchab ba eko kabola Congo na 26 provinces po ba kote saka ba guerre civile peuple congolais l'air est grave ya lora sokoko sokozola nanga na Luanda yo obota maki na Congo oza d'origine congolais oza pe d'origine angolais mais tala ndenge Angola oye uti na ba bitumba ya Eduardo na Savimbi Angola le loko otambola na 1500 km en autoroute Angola le lo bato ata passe ali me bato ba liaka soki balingi oke na Brazzaville bato ba melakati mais mboka tokobi na 685 pays na kata mokili tokomi dernier pays pauvre donc bato bazo koka komela tite moto ko soma mapa te fa de fa map ya mwana bande kuna ngai Antonov Félix a armé Kagame apesie modot na ba Ruberwa na ba Moïse Mwarunga bu bakendeki na milemu ba pesi Félix modot ke bazoka minduki ba armé soit disa ba Nyamurenga Nyamurenga za banini Nyamurenga za lingomba za limontane biso na Congo ezala Bukavu Uvira Goma Butembo Beni Bunya partout tiki sangani toza na tribu ya Banyamulenga te Banyamulenga ezali ba bango moko na ba utu ba bundaka ba bitumba luko mobuta zalaka na bolingo ne ba kotaka ba pesaka bango espace ba vana na Congo kuvana ba vana na Congo oke bango ba yaka na plan mususu tango biso tozo negliger ba classe tozo negliger ba kamu ba Rwanda ba tutu batuti bazo tanga na ba États-Unis bazo préparer kuna bango ke ife baboto la biso Congo ife baboto la biso Zaïre Kagame asala grand travail na ba Museveni wana ba sala grand travail na ba lobbying ya ba américain Syria Bill Clinton na Tony Blair po baboto peuple congolais ba kinwa ba Congolo bozo landanga na lemba matete monga fula partout zona Kinshasa Yolo Mombele Limete Kingabwa Barumbu Kinshasa Lingwala Kasavubu Ngiringiri Bumbu Selemba Bandal
Kitambo Masina Kimbanteke Kinkole Maluku partout ba Congolais bozola nanga na matete lemba rompwengaba tozali na tribu ya banyamurenga te histoire ya ba tuti ba uta na elitre ba ya koboto la ba utu mboka na bango ndenge ni bato ba uta na ba elitre biso to la mboka chamote lelo bozomona na ba na kuda na ozai tokoma na bambororo ba chamo ba kimisa ba koko na biso o babade ko sa bilanga ba chamo ekota na Congo peuple congolais l'air est grave soki botiki mboka toi déjà be esclave partout ba diaspora boza na France na Belgique na Suisse na Allemagne na Norvège na Côte d'Ivoire Angola et pas ya loka sokoko bitoza be esclave mboka mabeleza ya biso me tozo contrôler mboka na biso te Félix armé banyamulenga babundana ba mai ona zobe na bino information toza nango déjà ba Antonio Vezo kitsamindu kikuna po basala banyamulenga basimba auto défense ba défendre one ok ba bandiko na biso ba général ya kutumba ba boyi place au ba nyamurenga ba vana na kuna na goma kuna ba boyi eko ma localité ba boyi yango moni kala Rubero abengisaka noko ne na Rwanda ayeko komisa e chef coutumier ya mabele wana peuple congolais est-ce que bozo comprendre makabo ezo le kana mabele na mino est-ce que bozo comprendre niveau ya trahison ya batuluko la ba Félix et Tshilolo aye bibi tumba oto bundaki ye moka Félix et Tshilolo bana ko bisangai kanambe Rwanda Vital Kamerhe Rwanda mo premier ife to benga na bango ndenge nini batoto bundaki no lobby obenga ki bango ba Rwanda tata no pe alobaki ke bokangelanga petit Rwanda na boye ndenge nini yo komisi bango partenaire peuple congolais okende ba Rwanda ba fabrikaka ba sami ba dibanga ba fabrikaki Bruno Tshibala yango Félix akedake pa Sassou kanaba sengaka Sassou ki abenga Félix po lobi Félix a aidé Félix alobaki loko presso eza makasi moya aidé te men soki presso e diminé akoya ko aidé ye po ba Rwanda ba van lelo ba Rwanda ba komi partenaire ya Félix Tshilolo lelo Félix ba ndeko ya IDPS ba komi oloba na kanambe te soko lobi na kanambe ba etali ba Félix mboka oneza ya yote mabela Congo eza ya biso nyoso moto moka za très fort ya koboto la biso mabela za te même plus grave Félix ya pesi Kagame azo ba richesse à Congo officiellement batonga aéroport international na Kigali ezali na 50 km na Kigali Félix ndeko na ngai Tshilolo ateki mboka toza ko senga bandeko nyoso obuza kolanda ngai naza koloba kulutu na biso ya rula sokoko za millionnaire oza na ba 5 bateaux de pêche oza na ba pompe sasi na Angola soki botelemite bokoyoka makamu mosusu yango wana ba Rwanda ba Ruberwa bazwaki Félix na bandai koloba na zongela te bazwaki ye ba utilize ba yokanaki ke parlement eza na maboko ya kanambe sena na maboko ya kanambe ba gouverneur na maboko ya kanambe premier ministre ya kanambe imperium quand on dit imperium c'est l'armée na maboko ya kanambe kanambe ke wapi Félix aoki ba congolais mabe aoki ke Martin Fayulu a gagné na élection peuple congolais ba ponaki Martin Fayulu madidi ye loko la revaki afuka melaka kanambe a signé ba signature ye azalaki kaka porte-parole
Félix Tshilo Lazaka a porté parole étiquette à Sinaki Bako Naba Naba Tutsike a contraissé Bangote. Yangona Kagame a benga ki na Rwanda Tuni Alobi. J'espère Naba Koro yo signé oko respecte yango. Yango moni Félix a moni ki makambu nyonso salaki et revesé. Peuple congolais est revesé. Na moment où il y a comme problème, ya babimisa gouverneur, babimisa gouvernement, ya bango ya ba occupant, po ba nyoko la lesusu peuple congolais ya bien, a komi kubanga, soki ba ministre tout ba bimi, bokomona ba rimo vasakan, ba tutu ya karabashi o kitundu, ba kuzonga, ba kuzwa, ba bangoto ba okoma ba ministre, Félix a komi ko compliqué. Natanga a komi ko compliqué, Azo luka epusana ekoma na décembre pour aluka moyen a dessoudre parlement wana ba rwandais ba si ba comprendre ye bokomona coup d'état moko ezoleka ba kukanga Félix entre John Nyumbi na ba général ya Kanambe ba kuzwa Félix ba kutena résidence surveillée ba kolobake Tolobaki na yo, osa la gouvernement, ozo koko sa gouvernement te, obimi est capable bako tse libanda. Na moma oyo, tango na zolo bano, Kanamba benga ki ba genero ebele musuba yakana este. Po aboki sa bango, banda kala ba genero ba zakana Bukavu na bagoma kuna, na ba kolonel, ba uti kosa la reunion na Kingakati. A ebisi bango, il fe ba provoke guerre. Ba provoquer guerre Mikolo oyo ba koti sa guerre makasi na kata Congo butango ba general na ba ke ya bana mboka bi oh yo ligoti na biso surtout sa la guerre na kata Congo mais yo bwa kisaki biso mais yo makambo na zolo ba Kanambe zo lekelae Kanambe zo lekelae bango tu zo lekela bango ndenge ni moto yo boketu wayabo afanda kana poto 8000 km Ya Laura Sokoko, Neli Boket, Kanamba linga provoke guerre. Yango tolobi bande konabiso, yango bomone to benga ki, to naaki na contact na général ya Kotumba. Ça fait longtemps. Ça fait 3 ans yango ekoki. Nazalaka na contact na ye. Omoni, makamusu sezali ya koloba, na oya koloba te, to tika ki na yemse bango, Bo se préparer, bo s'organiser, tango bo kosa ba tsyo ya mnene, nde onanga na kuya, pona kuyebisa ba diaspora, peye moka mona ike, ngonga ekoki, ya ifale aleka, yangwana, general ya Kotumba, senga kingai, bo ketchua yambo, pona aleka, meme, kulutu na biso, yaro la sokoko, po akena, ifala kene na Bujumbura, na kuna na Burundi, A mon arbre na frontière, bakale, na bandoki, oya Congo, mais Dieu merci, ya lora sokoko, a kotaki, pe, tozo luka tout moyen, to soutenir mon abi kulutu, bimisa ba moyen, to pesa, général ya Kotumba, po ba après, ba bunda. Il fait to récupérer mbo kanabiso, peuple congolais, biso tout bane kuluba, moto ako yana minduki, ne yewana to soutenir ye. Bomona abebisi plan ya milembo pe bakomekate peuple congolais na zoe bisabino bakomekakate okomona ndenge ba mai bakobunda meme ruberwa autu kofuta ba mai mosusu mbongo po batika kobunda mbongo wana ekomeli general ya kotuma mbongo ebele baboy kotiliza ngo po ezali mbongo ya makila ya peuple congolais bakoki kosimba yango te bakoki kosimba mbongo wana te baboy kosimba makila ya peuple congolais ndenge ni un étranger oyo ayebi mboka na te abomi peuple na bino anyo apiye richesse ya Congo azo ba mbongo wana akorompre bino po bobi mate général ya Kotumba aboy kotiliza mbongo wana nazoko ebisa bino ke général ya Kotumba akobunda d'ici là bo ba kotia kodisa so batia
Botia, botia te, général, ya kotumba kobunda, ya moto tseki na kulutu ya Laurent, Sokoko, ozali na Luanda, tinde la biso par na yo, toko kakoti na kuna po, cartouche, masasi, oya, chargeur à masasi, oya 75 balles na kat, ezana $100. $100. To melaka masanga, to liaka bataba, to salaka ba fête, mais ceux qui le lot tout tue, moutra moutatini, $100, ça biso tout 50, 30, 50, et belé, pona, ce totini est belé, mboka pe, et quelle libération est kemba. Place avant des ans, naba or, naba corta, mais ba koki koti mola yango te po, ambition la bango ezali koti mola biloko anate. Ambition la bango yali, boutembo, beni, boukavu, partout, ba bunda, pe bako bunda, na moment portant pona ko récupérer mboka na biso ba congolais bazali ebele ndeko na ngai tozoi bisabino ki bo banga te le Congo sera sauvé mboka wana ekozala libéré bandeko na ngai ekozala libéré biso ba congolais tolongwa na distraction. Troisième point nazoi bisabino Didier Reynders oya ministre affaires étrangères aza ko bengisa Félix Tshilolo na Belgique na septembre. Yango biso awa na Belgique. Ba Congolo bozala na France, na Allemagne, Luxembourg, Hollande, partout ba Congolo bozala na Europe, t'organise sitting na ministère affaires étrangères. Ezali na matonyono mais en face le 2 août na 13h. Tokuta na biso nyonso Toya ebele, soki ba belge, soki boye ebele, bako koka pression te, bako luka ba anile, koya ya Félix Tshilolo. Soki toye le 2 août, ebele, na ministère affaires étrangères, bako orde biso, sitting, bande konanga bitumbo eza ya boketua ya mbote, ya komanda esote, ya ba kombatate eza bitumba ya ba kongole kulutu nanga ya Laurent Sokoko ba kamionete mbola ba chili mboyo bengabe saya soba biso tu ba kongole to telema to lamuki me to telema pona to aje yangwana na l'équipe na bisabino ke le 2 août ezali sitting to sali soki to ye 5000 6000 e ko permette biso to résister na septembre to ya biso tout ba congolais bozala na Belgique partout Félix ya kozala to luka to bloqué po un criminel un tricheur oyo ayelelo il contrôle rien azako contrôler rien na kata Congo bazako yiba na Amerika ko yiba ba mbongo bazako bimisa peuple congolais pétrole à moindre Miba Jekamin, Ora Kilomoto, matière tout, ezana maboka kaname. Félix alingaka zo même pourcentage na pétrole, oye ezana na mwanda, na bloc 1, bloc 0, kanamba lubite, so sa, o respecte bakor, nege tu salaki, so obeti 3 ans, respect ya bakor, nege tu lukatope so, pourcentage po, kanamba zo a 15%, pétrole na bateau moko na un mois ekutaka 2 milliards de dollars pour voyage moko ya pétrole ya na bateau pakebo ezana 100 millions de dollars ya on a vu sur peuple congolais soki botelemite soki tomi liberté ezali mawa mingi na ba congolais o lelo bazo continuer na ba distraction ko inana po moninga mati oza ko inaye okanga boketwa yango na tsaka bino atakate magre naza oka coca cola motuno salinga melanga naza lilalo etela motuno salinge a melanga a bomanga me bokukanga ite yango na lobina bino ba congolais tout bolandinga message nazara ki nango yango ana merci na yaro raso koko pona diplôme ya Davina boyebi ke mwana oya biso ba belge batangi se classe nazalaki na Congo bana balinga batanga na école belge ya Congo te
merci mingi na tata nzambe na vie grâce o nga na sala ki na ngote bana basisi ba classe davina tu ko zo 6 diplômes na mona ngote parmi ba walona ba flama noira zala ki ka congolaise moko ezalaki davina adasa boketu abeti 95% 6 diplômes ya gestion voilà et c'est mon angai ba mama botinda bana na classe ba papa bo dialoguer na bana classe soki biso totanga ki na ba kongote nzamba bibisi biso apo to boti to balani awa po bana batanga classe mais merci mingi ngapi na ki na moete moto aide ngai po na fête wana le kaledi ou tezali kuluto na ngai ya Laura Sokoko merci mingi na soutien na yo soki yo te mais fête wana nga na sala ngote mais moi na zwinga diplôme et puis le 9 août ezali anniversaire na ye na kosangisa na sepelisa bana na ngai ngai po mama Vero na papa André Longombolo ba sepelisa ngai te po bazalaka na eloko te bazalaka na bango na eloko te babola mais ngai quand même na zwi grâce wana po na bana chance la vie azali assistance sociale petit papa za kosala bana tu baza kosala. En tout cas, bandeko bokoya, ezali tola ta tenir à pembe, pongana mote ma pembe, mama didi asuta mote ma pembe, ya Laura Sokoko, mote ma pembe, ezali boya to partager, to lia mwa limbondo, to mela ezali journée, oyo, toza ko sepela, diplôme, ya Adasa Davina, oya vi, 6 diplômes na gestion, ezali esengo mingi, ba papa na ye, ba mama na yo balandinga na Facebook Claudine Diasuka ba télévé moi ya Tracy Melenge kuna bokeseni ba chaîne na télé John Image États-Unis ba tutu oboninga boketu wangu ba sitino so Fabrice ba nulita bo ba tutu plus de 20 chaînes na télévision bokoyawa ya Laura Sokoko ako soutenir bino bokulala kitoko événement feza la ba média tout Europe ko zala wana pona koyoka discours ya mwana koyoka ba vision na ye koyoka oyo ya tangeli classe et puis koyoka message nini boketu wayambo akopesa na tinate lokumu ezonga epaya tata nzambe merci mingi na bande kutubola ndinga na Facebook na remercier kulutu na ngai na remercier kulutu na ngai ya Laura Sokoko kotika ngai te merci to continuer ndinga wana Mama Didi Asuta, Mabolongo Inda, Honorable Camionnette Mbola de Sandafu Mukimbangu, Willy Lindanda, merci. Na Pesi Mbote, na Achille Mboyo na Londres, Mbote Mingi na Alain Koi, na Bandeko Tuba, Landinga na Facebook, Nzambi Abate Labino, Obozan Afrique, Obozan Europe, Waya Mbaza Abino, Likamusito Kutanika ka mardi prochain, na vendredi, pona kopesa, ba message mususu ya sika ya Laura Sokoko nzambe abatela makila yezu ebomba yo na ba autoroute na ba fer na yo oza courage lokola jojoué motako kokaote kulutu me olo ba ya Laura Sokoko azali combattre mais non abati do motro motabotama na étoile na ye ya Laura Sokoko mbote na yo yango wana merci na ba minyoso ya Facebook merci mingi Tukutani mardi na vendredi na ondirete. Le 2 août, biso nyoso na ministère affaires étrangères. Ya otozo senga ya Laura Sokoko, soutien pour fito le kanaba media, to mobiliser peuple congolais, babi maibele, to sala ba faire part, pona osila na bato oyo, to zala, bo sala nege bo sala ki, makama Moïse Mbiye Gigete, chilombo azako ya awa, kanamba apimele meme mbongo batu bazo ya na botel na bambongo na bango bazo iba wana peuple congolais bo fungola miso na lobby pon intérêt na ngate na lobby pon intérêt à nation do ozana mato ya koyoka yoka ozana motema ya ko se repentir à se repentir do ezala kingai mumu na bino boketu yambo leader d'opinion leki ya Laura Sokoko. Merci, au revoir, au revoir, au revoir, au revoir.